Kusundula ve koko. Kosundula nini? Kosundula nini? Yo meka ngai ye. Omeka ngai. Oza koko na biso. Alobi mabe. Yo olingi osala. Nakobeto suwe nandimi te. Nandimi te. Nandimi te. Soko osimbi nga nasimbi yo. Osimbi nga nasimbi yo basimbi na bato baza bambolombolo na yo. Kopesa sete na marto te mpo batonga arche, kopesa se maloba Jacob na Ezau awela lobango te, awela se maloba ebimi epai ya tata maloba na yo. Mama na ngai, mama na ngai, mama na ngai, batie nga wapi iloko de lisu fula ngai koko bika bavantire koko Koko, tosola bika lokwa bavantire mpe mikolo. tosola makambo ke nécessaire ya Koko. respect nini motu ke pesa vino ni respect venga ni apesa Ana respect droit. oza na soni te Oh. te yo tata nini azalaka wapi Naki kiors. Eh, Naki kasi zonga te Eh, kende oluka ye me vana na koti ya mama bidi toloba Koko. toswana te toloba mama baverité lingwaku koko lupango esi etekami eyenga tosololi Yo na nini olozo eyenga odia makambo ya lupangu yandi kaka kudia makambo ya lupangu yandi kaka eh yaya bete bafami ka makambo ya motema mabe oui allo Ah, nalobaki lofanda bapesa bino ata dkg bapesa bino ata dkg sokuna ye wana naku so bofongola misu te boza na manuela saraiva oh manuela aza wana shela mpe azali shela atambolaka ye moko te komona memi mobali na ye Willy Manuela na Kayembe. problème te. okomona memi wili kayembe toyeba ngo ti toujours eh, lofanda lofanda wana lofanda lofanda bapesa dkg d'accord D'accord. koko mpe yake ta ava na concert ya wenge Eh, koko namoni ye liboso kuna ke Koko, pumbwe kupumbwe tosolola s'il vous plaît wenge tosololi na mutu oyo oyokelaka Nicole Kibeti ah kibeti Nicole Kibeti mama sociale tobengani ye na Nicole ntongo Kibeti mama sociale. tosololi na Camarade ye na ngai. tosololi na ye na kozala ntongo baninga Eh, camarade na ngai. Ah bon tosoli na ye ayebisi nga decor bovanda na koko na bino bosolola lupango esi etekami Oui, ayebisa bino juste projet eza nini na mbongo wana exactement. koko mbongo eza satana koko Zala swa kopuse maboko. biso d'accord kopuse biso na mabe te babili koza hypocrite te tosola na yo Koko. tosola na ye koko effectivement makambo oyo decor azoloba Nini? aoloba effectivement koko yo biso toyebaka koko oyo ya yo liboso soko osali oyo azalaka koko na bino aéroport mpenza preni kosala yo oyo azalaka koko na bino ayebisaka biso yo oza koko na biso donc Biologique. biologique mpo bakoko mosusu baza bakoko me baya bakoko lokola koko na biso te yo pene oza koko oyo ya koko na biso oyo abotama na bakoko na biso alors sala makambo oyo eza na sens lopango osi etekami bapesi bi bato atréagi mutu na mutu préavis nge ndiye babosolule loba kasi yo loba na Kasi. loba bapesi préavis koko na 3 mois bon l'heure nge meba préavis mais mbongo ya lupangu nge mebaka alors bango comment balobi bakokata nzete oyo koko bon pesa betu bapart na betu ya bamama na betu toyeba ndenge tokosala comme nge esala makambo na sentiment na nge pesa mbongo ya bamama donc eloko mofandisili ngai na yo ndenge obanda koloba eza C'est nde ça. makambo ya mbongo. oui mbongo oza partage aigu mama Yo na oloba te ngai pourquoi? mama na ngai Nini? batie nga batio nini iloko te lisu nazoyiba te soki soki ekotaki to ekoti te nayibi te mpo lisu yango ezobetaka kaka boye. Eh, ilonga luza na soni te Ata moke te. dekono luza na soni te Ata yenga moke te. mabili olubi tata na yo azali na kikiolo na mutu na ye ti lelo aresonaka ke abuta mwana moko ayisundulila awa asundulila mwasi na kisasa ye kusundula ve Eza koko kosundola. kosundula nini Eza kosundula kosundola. kipili tokende yo meka ngai ye biso tokotya omeka maloba ngai likolo na yo Osala te. nini kaka? oza koko na biso Oto osala. Osala Ah, nini? Eh, alobi mabe. Yo olingi osala nini? Nakobeto soin nabebi te. Nandimi te. Ngetolo mudu. Nandimi te. Ngetolo mudu. Soko osimbi nga na simbi yo. Osimbi nga na simbi yo, basimbi na bato baza bambolombolo na yo. Sikoyo décision finale na yo eza nini? Ye lopango etekami, biso tobima, tokende wapi? Opesi biso nini mpe oprépare nini mpo na biso? Obombeli biso nini? Olingi tosala nini mpo na nini mpe mpo tobima? To tobima bongo, eloko nini oyo tokosala nini na libanda kuna? Bato nini bakoyamba biso esika nini? Toyukana, toza kowumisa ngawa, baza kozela nga kuna na bar. Nayibisi bato bazela nga, nayibisi Manuela Saraiva bazela nga na Sela Sela. Manuela Saraiva aza nani? Baza banani? Aza nani? Manuela wana baza banani? Bapage Facebook. Page Facebook ya nini? Twitter. Twitter eza nini? Instagram. Instagram ya nini? Bref, naboyi nyonso olo. Yebisa Manuela toboyeli. Koko na yo, yebisa biso, atuni yo question ya bien. Bango ye. Ozomona omwa koko no. Bébé chéri. Koko na age na. Bébé chéri. Mwana ake kotila kaka koko yo tilaka pasolo. Toyukana na mokuse, boza déjà, boza déjà mikolo. Toyukana, boza déjà mikolo. Ndenge buza boyi, eza lisusu na mutu moko te oyo akoki kotianga singa na kingo. Aza te. Alors bamama na bino, nga nabuta bango si bakufa. Bakufa, yo mpe te moto oboma bango. Nga te, nga te, ngai yangani te. Mobangi ya bato. Oyo mama na yo asali, napekisi ye ndeni ndeni te, nga napekisi ye. Mpo na mama na yo. Mama na yo mpenza, kindumba na yo oyebi, na kindumba ya mama na yo asala. Soko nga nazalaka esprit te, mbele mama na yo awa asali nga pene bien. Koko na ngai nde nazangi koko, bandeko na ngai. Alors loza ya kokola mutu na mutu, loluka moyele olembeli mutu na mutu. C'est ça. Aluka famille ya tata ne. Nga kuna okoka na koluka ta 100 fois okatana te. Koko, ntina age na olinga okende olia bashawama na first class, soki na babon marché. Bona shawama bakoma age likolo ya papier. Soki nakulia na first class kuna, pa mabizu ngoma na papa Rigen Matu sama, luza na soni te, nakende na first class te pa papa Rigen Matu, nalia frite, nalia jésier. Aliri lupangu yake kwenda, aliri lupangu yake kwenda. Batata na bino basundula bino, basundula bino. Kamutudila mosi poison ve, kamutudila mosi poison ve. Ngai na bino tozwa ta ya kolia te, tozwa ta ya. Lutisa bato kuna batika luta kuna kaka kosasa bavancer tosaka na mu, ndesaka na mu. Oluka makambo ya makolo. Nalobi tika Jérémi, tika Jérémi, tika Jérémi. Ah, koko nde na problème na mu. Olakisa koko likofi. Ve nakangi, nakangi na problème na mu. Keba. Ah, l'état, ah l'état vraiment, ka l'état ve kana l'état ve meme panza mbombo ya mutu. Yo décor, ta ndenge aza lokola mutu okende na mopepe. Mama na ngai, mama na ngai batinga na lisu te. Batio nini? Mosapi nayebi te soki eza kobetaka. Décor atio lisapi na lisu. Tozwa tutala bino, bino si lokoli lokomi banganga so bongo. Après ngai nakende okama ntango nabotaka bamama na bino, bino lozalaka, ntango nabutaka bamama na bino, bino lozalaka, bango si bakei. Surtout eyenga mama no azalaka ndumba. Koko, libere nga kasi nakende na yo, libere nga nakende te. Yo mpo libere, kende na yo. Bino nyonso lozotiaka mosapi, bokenda, kenda na yo. Te, nabi libere nga ya mbongo, opesanga part na. Wa boyi natekeli lupango, yo kamata part. Kasi bongo yo nde mama na yo aza na vie. Te, na ndenge nga moi nga nde na défendre na miso ya bainfiltré. Na ndenge nini, Jérémi? Ekobanda ndenge nini ngai nakende okateli yo ndambo ya bo losi lokoli esi lokoli? Yo oza bébé. Donc yango nozobetaka lisolo awa, yo kufa na yo kala te. Ngai zela na oloba. Wana nani? Zela nanu. Omoni baoyo nyonso basali ya moto amanke oyo aza te, ngai na obomisa yo nde oza na conscient mo oyebike na katela mama lingala yango ememai na liwa. Azali kutu na 39 ans avakufa bongo, yo moto osokoli boye. Omoni mbongo oyo ngai nazwi, vaut mieux naluka bana na ngai ya mike, basheri, nafanda na bango, nalia na bango, oyoki? Bafille ya En mike. plus ngai telefone na nga soku nga mpo otalaka nga na tiktok te. Nga Yo soku na kozala na bandi TikTok? ngai ata na bandi koluba boye soki nango fona pesa nsima. Opesa nsima osala ndeni? Litranguin. Osala Fona ndeni? ningisa litranguin na nsima. Eloko balandelaka ngai yango wana. Nazo ndenge naza boye si nabengi Manuela, nabengi Mazina Mudita, mama Sese. Nani? Mazina. Nani? Zina Ma Gina- Mudita. Gina Mudita. Eh. Mama Sese. Oui. Mwasi Nzambe. Eh. Camarade na ngai. Lozalaka kamaladi ne? Camarade na ngai. Na buyi. Ah, na kati relation wana nazokende olia mbongo na bango. Oningisaka nini yango litrango? Nga tiktok ete na bandi yango buyi. Eh. Suka na yango funa ba. Litrango. Omona trois chambres, salon, cuisine, salle de bain. Te oyo studio. Hein? Oyo ba studio mpe ya yolo. Seke eza na piscine. Te ata jacuzzi kutu na kati ezala te. Wana ozo manke ngai. Te topesanaka ba idée. Ozo manke ngai. Topesana ba idée. Ozo manke ngai. Nabengelo de. Mama na ngai. Bi soki moto aluluka ngai nafandi nano na bapeti moko awa na se ya banzete. Basi batula. Basi ko. Basi yo omoni bango Neti mwana mwasi oyo akomi mpe je suis à- nani akomi mpe je suis à la recherche. Nani yango wana azali mama to jeune fille? Jeune fille mpe ya kitoko neti jeune fille oyo akomi mpe je suis à la recherche. Eza kaka moko oyo ezali. Hey! Oyo mwasi mbisi boye oza na nimero ne? Te tosola kaka nga moko so oza na mposa ndenge mona otinda epa na. Oh, tika koloba boye Eh. koku na ngai yaya ziere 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 mama na ngai Mama na na ngai mama na Batyanga na ngai YouTube. batingai ye batingai Balongola nga. Ah, zala. Hein? Tiala fanda nanu. Yo sololaka ne zere kabila ngai eti nakata kaka rendez-vous oyo esika ndenge nakenda wana. Eh? Tia ngai eti. Yo opesa nonga kaka temps. Tia ngai yo oyo eza baguna ngai. Ya solo. Ngai nalingaka mwasi azali boyi mwa tentile eh, azali boyi tout ça ça m'a ça m'a fait plaisir. Te yo ndo fa osala video ya oningana nde oningisaka na TikTok comme ça natindele ye pa apprécier. Bengela ngai ko bengela ngai soki mwaye ezali na na nayuka ye ata koyuka mwasi kitoko boye akomi pene na sesi tindele ye foto na ngai kanga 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 foto. Zela ti. Nabimisa mbongo eh, na nsima na mbongo eh. Eh. Na nsima na mbongo te awana na mbongo omona ngai naza vantard. Te kasi wana nde eloko eséduire ye te. Te soki avo otindele ye Bon nga mwana okolobaloba mingi na otika na nga. Kanga nabimi bien mama na ngai mama na ngai eh! Koko eh? Ye. Aminata. Bien ma copine, boni yo. Eh, photo na yo tie na biso yo ebomi pepe na ngai osakana te. Benganga pepe to Eh. bengelanga pepe. Tonsu, komba pepe na ngai tonsu. Babebe bakufaka van. Eh? Yo moyaka Olobi pepe kale yo moyaka Luka nanu. pepe ndombe. Olobi? Oyoki. Eh, ngape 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 nazalaka banguna yo. Eh, olobeli nga nani? Yo subelanga bebe. Yo subelanga bebe. Bebe? Hein? Tokutana ko, tokutana. Tokutana ko, tokutana mbongo ezali. Mbongo? Oza anniversaire? Oza anniversaire? Jérémie azomemile yo azomemile yo 1400 losomba eh, losomba biloko kulia olobakisa na bakiti tozonga te alobi nakoya te nakozonga ndako te sikoyo wana tosala nde nini kasi mbongo ti hein tina yo wana ezala na omelette tina yo wana ezala na omelette 100 dollars 150 seki bino bodesenaka te okomona 1000 francs merci bebe nazotinda hein? Nazotinda namona yo longola longola bafoto wana oti longola mpe ndenge okomi wana recherche yiba keso ozwi hein? Seri na ngai kuna kende ofanda na coin moko seri e seri nalobi e seri na ngai nakende ofanda na coin moko nazwa mopepe nakende lisusu te seri na ngai abui nakende lisusu te seri e nalobi e nazotindela yo te nazotinda sérieux akati ngam na kati yo tinda na mbongo omoni ke nga na koko lokola bakoko nyonso oleki bango eh. Ya Justin Nzengu. Papa na bon regard. Boni. Tika bana wana bamona mokolo wana ntango bamonaki bandima ete Oza na charisme na solo. Ozosolola mwana mobali. Ya Justin, oui. Mwana bino lokoma okosa kaka bongo okomona mbanda. Justin. Justin azali na mobali na ye. Bokusoba ko papa, eza problème nini? Koko ba Jérémie. Bayibaka kasi. Koko ba Jérémie ya Justin. Ya Bella Dinganga ayebi ye ti, la patronne ayebi ye. Olobi Justin Nzengo, Justin Nzengo olobi eh. Justin Nzengo azali na mobali na ye. Ah, ete na ozipolo mbate. Ah, ezali na bodingo. Oui yaya, te yo benga kaka nani Bella Dinganga, boyeba la patronne, boyeba nde bosala. Mokolo wana bandimi te, bandimi te, bandimi te. Na rappeler yo. Bandimi te ndenge tofandilaki. Bandimi te. Oyebi lelo. Mama Valérie oyo ya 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 nani ya mama ya mama na ba exaucé. Oui, afala ye mais ayebi akoya esu te mpona ba problème oyo aza nango. Ilange bandi kilo te. Na rappelé ya Justin. Yo po yukaka poids. Bon na ko poids te na na libende. Yo moko oza nanu poids. Osaka na ngai te. Otelezaka makolo oza mbongo piaka. Ilange. Ana mbongo apesa nga. Ilange bandi. Kasi nga ne chef oti. Nga chef oti. Lange vando, lange vando, lange vando. Mbongo, mbongo. Nalobi naza na mbongo moko boye ezali mbongo moko ezali yango mokamata yango mokolo ekoso. Mbongo jour jour oza mokolo ya poso nde jour na opesa affection. Nga ba affection ezala na délissage. Ah, sudi ata ina oboya eloko oko. Ah, boya eloko oyo. Ozosalaka boye. Na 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 kofinga yo mama mabe. Nakofinga yo. Et puis dans le monde ndenge ba jete. Na pakolo na vrai mbate parce que ba net nyonso ezalaka mizwa. Eh. Na na apekisa yo na bobuzoba kosima nga nzoto. Na apekisa ah Sundiata. Oh. Na bien, na bien, na lobi eh tala pena boyi à part mbongo na âge banga na kozwa mwasi. Ata na kiveti baozela mwana ozoloba te. Kosimbaka nga na baloyenge te Sundiata, kosimba nga loyenge te nga na camarade lobi. Nga na camarade yo te. Ntango ozali na mbongo lobi bien, ntango ozali na mbongo eza esu te. Bakola banda tokovanda fanda na babar bafille ozotamba na bafille ozala mwasi moko. Basi ebele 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 ba mike ya bandenge na yo. Tika bamona, bamona. Nakobeta mbata bamona nini. Lulaka ntete natwala kusala kima mwana ya yo bangaka pi makambo Obloqué. Obloqué. mekwisa kina mekwisa sepelisa nitu wowo bampanjo mukeleke ntu ya bato Ngai. Chambre na yo. Tina ye mbongo nde ezalaka kutu nafanda na chambre te. Boka nde osala yango te boye nga na chambre no. Nazela camarade na nga Jérémie na kini. Nayeli yo te. Genre atokela biso te, bazela biso ba pa tonton wana te nano mobali nanga mosusu azelanga jeremie mobali nanga ozela sa mbangu te ebele yekuma kokinisa olongwa ndeni biso toye tovandi mpo lobi biso na yo tozala libanda sikoyo nakosimba pamba baoboya basimba yo vraiment mpesa biso droit na biso nyonso basi basi finalement finalement épargne nga épargne nga na danger épargne nga yo na camarade na bwanda osimbana na nzoto yo na camarade na nga bosimbana na nzoto bino mbale boye te boye te naopeleka na kuna kaka ye pusa koko buna ye pusa koko buna bubu lelo yo pusa koko aminata sipola embata tokende aminata sipola embata nyonso kasi modi na nini namoni bolumbu ya mama na nga okomi na ntina niveau ozwa mwasi ndumba mwa libanda oyo okabela kokono oyebi problème na bino misato eza nini oyebi problème na bino misato eza nini boyebi boane na makanisi mokie koko avandaka wati bosenge 10 dollar aboyi 20 dollar aboyi mais bomoni omela na bafille nga so na créé master na nga alinga ye alia ye mbongo tokabola mwe nde bofandi loboko na litama lobi baobenga na bino nga moke oyo naozwa abimisa na mbongo ngo napesi simba nga ata kosimba simba tala koko wana nini yango loba mina tension yo tala makambo ekoma sérieux quoi mama besala cope na moninga azosenga mbongo ne pesa ne te oza yo oza no nango oza nango opesanga mbongo mpona kokata yo bilamba okataka bilamba aza maboko te aminata oyo oza kata famille na biso tika liboma eza mambo ya famille te tokota Jérémie yokani Jérémie wana yo moto osalaki gie asala gt donc omemi omemi naoka gie et puis Jérémie pendant 15 ans monita okusimbanga te okusimbanga obobima na mbongo wana okusimbanga te kusimba aminata osala bajet oyebani opesa opesa aminata opesa Jérémie aminata opesa aminata neti nga mbongo opesa aminata namona ngo abima te akobima te akobima te tozozokisana tozobomana tokokata na mitu awa nde sikoyo mama nao violo na compte ya koko na compte kanga na nsima mabidi yaka mabidi okusimba ngai tokabolaka te maboko sakana tokabolaka te maboko sakana tokabolaka te maboko ekatana kumeka osimba ye te kumeka osimba ye te te maboko ekatana Jérémie abundaka biso totalaka o décor abundaka te nakabolaka bewa mosese pia motuba makambo na mfuna kotuba avec honneur avec organisation lokende kobimisa ye atuka tala lokende kobimisa ye aza mwasi te aza mwasi te manzengele bien manzengele bien lukende obimisa ye lubimisa ye lubimisa ye lokende obimisa ye aza mwasi te lokende obimisa ye Jérémie kende ozwa motu ne yo nasepela mpela chacha viva na tiele wana kanisa ozoi yebesolia chacha viva bokoko mpenza operturbe bavie na biso nyonso Troisième.